Luc 13. Luc 13, verset 10. Tina 13. Totangi. Okomi me bien aimé. Mokolo moko ya kopema. Yesu azalaki koteya na ndako ya lisanga. Mwasi moko azalaki wana. Azalaki na molimo mabe. Epesa ye maladi ya kunki. Yango esi esali 18 ans. Mokolo na ye. Mokongo na ye engumba mape. Abandaki kokoka kotambola malamu te. Awa Yesu amoni ye. Abengi ye pe alobi mama. Obiki maladi na yo esili. Asimbi ye na mbala moko kuki esili. Atelemi malamu pe abandi kokumisa Nzambe. Parole du Seigneur. Mais bien aimé, yoka maloba la kolo. Moumbu oyo, mwasoyo, akangama, na maladi ya kunki. Tala esprit nenge kangaye. Tala esprit nenge kanga mwasi oyo. Pendant 18 ans, molimo mabe. Et kotisa ye na prison. Et kangaye. Et pesa ye maladi. Moya telema bien zate. Et fanda la kati na ye. Comment kotelema bien? Parce qu'azana kati. Il y a prison. Azana kati. Il y a prison. Pendant 18 ans. Agno kwa minango me bien le même. Bible lobi agno kwa minango. Mais les jours oyo. Akutana kina le roi des rois. Atika kipe ko kendenza ndakwa nzambete. Atika kipe ko luka le roi des rois te. Atika kipe te me bien le même. Chaque jour abandaki ko kende. Mais les jours on est qui des jours on s'embê. On est yemoko Jésus Christ. Akotaka. Ayaka koteya. Et considérer payer par quota qui me bien le mais bien le ma communauté ici biso pendant 18 ans na mwana mwasi oyo na maladie wana ya kunki prison tala ndenge esprit ekanga mama oyo tala ndenge alliance ekanga mama oyo tala ndenge bakanga ye bitumba oyo efanda kati na ye donc ezalaki na kati ya famille ezalaki na kati ya libota na ye na kati ya kotia ya libota na ye auta nango ekanga ye bakondana ye batia ye na prison de bien même bakotisa ye na prison pendant 18 ans bakotisa ye na prison pendant 18 ans. Comment on se retrouver? T'as l'esprit nenga salaka, nenga kangaka ba vie abana na Nzambe, nenga koti sakabango. Yoko kanisa bitumba wana ya lelo, mais ça ya lelo te me bien aimé. Bitumba wana oyo somone za ya lelo te me bien aimé. Et quand yo te pris banda au mwana na yo, peut-être depuis li buma maman, peut-être avant nenga salaki déjà c'est kota na alliance sa maman, ton na kat na prison, na kat na alliance sa maman to ya papa. Et uti na source yango nde no ekangani kati na yo yango nde siko nde ba problème o ezolanda yo yango zomono zo comprendre te parce que nemi azali na kati et ça kotisa yo akondana yo abloka vi na yo moyo pe mezate bitumba kati moyena vivre bien zate me bien aimé et nemi akoki kotika yo okumba mutuka osombi mutuka omona raposa na ndakwa bien omona raposa vivre mais bien aimé mais osana kati na prison oyeba te yozomona ka normal omona no makambo te mais bien aimé tala vie na yo bien tant yozomona eloko te fo yeba ka vie na yo il faut tout na ka tout le temps il faut yeba ka na ndenge nini est-ce que na sa bien na Nzambe est-ce que na ndenge nini mais bien aimé yango fo sala kotala ka bitumba kati tango efandeli yo mais bien aimé esprit wana tango ekangi yo déjà tant que il y a des faux hommes na bien aimé okobima soit na libando comprendre te bitumba contre ya katina o ya balabala ne sika yo kolela oko comprendre te au monde avenir moko bo vivre ka bien aimé avenir wana si ba lokela ngo peut-être ba boakela ngo ba lokela ngo ba jeune fille peut-être bato basi ba sala déjà ba quitter son hôtel basala déjà parce qu'alliance utaka na famille mais bien aimé soki mutali banda akoti pasa la loi alliance soki na famille ba pesi permission te et ko sala maté mais tellement yo sada na katina wada na kunki wada o déjà et sala ka déjà donc yango zomona alliance pe ya libanda et so sala mana directement on comprend les terres donc et sala misoti yo moko pe
te oke ko luka yango osali alliance soit tu vas salir sur alliance inconsciemment. O comprendre te moninga moko boye boliaka na ye olataki eloko na ye soit ndeko moko boye kaka ozwaki place oyo ozeba te si bosalani alliance asali na yo alliance parce que akuti kati na yo déjà ya esprit ezali oyo edirigeaka yo osedirigeamaka yo moko te epesako ordre sala boye zongisa boye mes bien-aimés yango ezokanga bato yango ezofandisa bato na baprison yango ezofandisa bato na batrone tala moso panda 18 ans tala prison ndenge esala ye tala ndenge esala ye tala malédiction wana oyo balobela ye oyo balokela ye mais le roi des rois ntango atelemaki apesaki ordre na kunki wana po elibere ye donc eza na eloko mosusu te oyo ekoki kolibere vi na yo na kati na maladi wana na kati ya alliance wana to na kati ya prison soki Jésus-Christ de Nazareth te il faut ya telema na likambo na yo pour apesa ngo ordre donc yeso kwa telemi yenga lobi longwa yenga lobi quitter yenga lobi arrêter yenga s'arrêtaka ezaka Jésus-Christ de Nazareth ennemi musala na ye ngwana amanipulaka bato soki s'ajui yo abandi ko manipuler a manipuler kabato ayaka na système a manipulation ako manipuler esprit na yo yozo yeba tozo kan so sala bango na propre volonté nzo kanye ye esprit ezo commander yo ya mozo mona me bien-aimé o kene mboka moko boyo niati mais mabena ngo epesa melioté mabena ngo epesa melioté parce que ça a réclamer place au outil siko à cause ya mabena au outil loi de Jekita na vie na yo mes bien-aimés loi tellement kita yo koko réussir te loi tellement zakuna tango zo tambona nango ya mozo yunga nango e ana kati na yo na longwe na kuwana na ali sute te mes bien-aimés ozali parce que loi etambona na yo ezo régner loi wana sikoyo eyokani esali connexion na mabele oyo yo niati na mboka oyo sali omona basali connexion bayokani basali boyokani place yo niati omona banvute ekoti yo ya des fois omona makambo esimba te osala be rien ne marche si baloka yo à partir au wuta voilà on a bitumba kati non na continent yaba na continent ya libanda te donc esika yo wuta donc na ba boto to wuta biso to wuta normalement donc ba boto to wuta ba loi ba koko ba loba ndenge ba kitisa peut-être ba kitisa ko mama nanga yo yebate oyebi kokola mama na yo te me bien mais pourquoi zo chatembe oyebi kokola papa na yo te pourquoi zo chatembe oyebi ndenge ba vivre to yebi koko na yo wana te to yebi bangote to yebi te ba nzambe ba salela siko zamba bolingo so ya côté de misabiso to so comprendre sikoyo na moment ote eza na loi etelema so kotali na bible ezali ba loi ezali oye kiti soki otali Jacob tanga zo loka mwana na ye azoloba na ye po abimaki na mwasi na ye soko ye na jeunesse au mona Jacob nenga zoloba parce que mwana naliaki sali moko na ye abwakeli ye lisuma apambola ye te mais bien aimé faut yebaka to uchwa au mona balobelo mabe yo zo aventure mama zoloka yo zo aventure bazolobelo mabe yo zo aventure osani debana ndeko yo zo aventure ndeko makila surtout bango donc comprendre que ça c'est maki omona outa place outa batila yo loko moko boye na kati bakotisa yo mutu moko boye azakati na yo ya landa yo place osa alanda komboka nyoso kitaka yango zomona ya des fois o comprendre te o changer ba mboka parci par là na ke kwa ngunda kote wana ngana okende boye mboko ya bien te mboka te place outi origine na yo e bandi kuna bazane allié bakotisi baza connecté ba connexion na bango bo yokani siko soki o comprendre te yango zo mona o sa marambe simba te connexion eza déjà à
cause ya place nga na uti do bitumba kati elandanga moto wana landaka yo partout atika yo te akota vanda omona nokwe tem susu mwana na kati ya bitumba molimo mwana muke azalaka te omo mwana muke teme bien aimé ko benge mwana muke te ko benge mwana muke te po mwana na susu ngamba sala yo abinisa ko butu mais omona eba no silikina na nega bo moto te mama o pete gogobo ya elio moi ye wana kanga yo do fo ye bakate vina nga ezandengeni pourquoi makambo ezo marché te pourquoi mboko na kota à cause ya ba loi wana nga na wuti tant ozo comprendre eza na loi ekita yo wuti na mapelanda kwa mama surtout esika to bokwama esika to lala biso nyonso ensemble dans place wana lisiba ezande wana na bandako ba mama ndako papa ya koko ba village ba ordre kita ba tila yo loi sikoyo na balabala ezandengeni ya libande ezandengeni me bio de me alliance libande ezandengeni po hotel libande ezandengeni ezali hotel ya libande ezali hotel ya libande ezali ezalaka na sens ni ekoya ko rejoindre yo ndengeni à cause ya esprit oyo oza nango à cause ya esprit oyo oza nango okoya na kati na veni moko boye veni na si balokango yo oye nokokota me oyebi na yo te yo koti bokoma kovanda nesu baloka bato bakobala te bamvutaka bato maladi swati yo moko banda balokela yo kuna ekoti na place yango susu oye mabelango eboyo rejet na rejet sabotage moyen ndimo eza te donc ezoboya yo ezorefuse ya yo parce que à cause mabele wana eya na loi mpo na vi na yo bakitisa à cause ya connexion eza kati na yo ya moto wana aza kati na yo ya esprit wana eza kati na yo ya alliance wana parce que hotel ezali bahotel wana oyo ya yo ezali otongama batielo de hotel na trône yango bafandiselaka yo siko bato ya libanda bayaka koapproche ntango bamoni semence ntango bamoni esprit bamoni mutu na bango baconnecte baba moko yango monaka siko bakomosaliso makambo okende boye makambo esimba te mosala kitoko te okende makambo esimba te complication olinga bato baolingo te sisa loi ezoganga donc bakutani connexion esalami yango ozomona ntango elobi bible elobi esika tonyati epesamela biso oui fo epesamelanga mais fo ave epesamelanga fo nayeba ke origine na nga eloba lwa nini place oyo nakiti na nyati fo nga nakwesa lwa ya mboka wana mabele wana surtout oyo eyambinga yo sepelaka na koti mboka na koti na nga mboko bandi kosepela obosani tu omoni sikoyo eloko sikoyo oyo ememaka biso mosike balusi biso lipamboli eza nango wana etournise oyo ezoniokola akoza nini ocomprendre te ke ntango na niati nazalaka nde nazalaki nasa baaventure te yo na kati ya alliance yo na kati na semence yango omona loi ya libanda semence ya libanda hotel wana ezotravaye na yo ezosaliso makambo ebandi kotinda yo moko lisusu oke koluka makambo omona okomi koluka oke komikotisa na baalliance de bio de me oke komiluka barakine neti na bandako na biso ya mabala omona hotel evandi wana lesu ndako wana oyo bozali lesu mabelana bonyati eyambi bino te donc eyambi bino te yango omona bokota ndako moko boye soko bino oyoka bien lesu mobali na yo na ndako azala mal à l'aise omona soko abimi azwaka kimia nde bokomprendaka te soko adeplace omona moins mpe mais so akomika na ndako wana ebandi donc omona ke loi hotel eza wana donc soko ozokomprendre te bando secret yoka yango nango babitumba kati donc eza wana
mabelo wana sikonde eza na ordre epesa bakomandima ezoguide yo bezosalisa bino makambo moko boye ya mabe kaka mwasi na mobali boobwele lelo mo ezanga sensi ata likambo moko do ezanga ata ntina bino na bino kaka do mpona nini ordre mpona nini loi mpona nini connexion eza wana eloko wana etika kote wana elanda yo tala mwasi nde elandaki pendant 18 ans milimo mabekanga ye pasi me bien nommé anyokwami ndenge lelo pe biso ozomona makambo ezolekana monde eza bien te me bien nommé monde eza bien te me bien nommé faut koyeba naza wapi faut nayeba vi na ngai faut nayeba nani atasha ngai faut nayeba eloko eza kati na ngai mpona baconnexion na bango omona camarade moko boaprocha yo abandaki na yo bien aye na yo masomo ezanga ntina aza lokola avoir batindi ye sikoyo ayeba scène yango eza ndenge nini théâtre yango eza ndenge nini placement yango eza ndenge nini mais yo comprendre te akabelo bien ndinga nakabelanga fort bien mais aye na mission omoni ndoki soko anaposa moto aosala nyonso akopesha mokili mobimba oyo aka na posa amino azwa vina yo asiliso omwana ntango oki asilisi yo aflato yango ozomona biso ozomona bakretien baza bavec de parce que point nini bazwa bango na basentiment yango enemi ayaka akotisi yo sentiment akotisi yo eloko moko boye sentiment bolingwa fort l'amour moko ya fort yango omona moto apression lokwa na bolingwa so nzoka ne fort amour an intérêt na se ya vi na yo nde mosusu aodondwa na oyo ya yo oyeba te yo siko okomi okelelelaka ye kaka ya pesako kaka bazotilize yo mais bien aimé fo yebaka koma na kobunda na vi na nga bana sutu mobali na nga yango ozomona bamise en tente ezokotaka na bafoyer na kati ya bandako ya mabala akosi ya nini ya balwa akosi eloko wana eza kati na yo esatasha na yo oyo efanda wana banda obotama na libuma mama na yo basi baloka babwakaki peut-être na kobima loboko wana oyo esalaka oyo esimba place ni babwakaka yango oyo basalela baceremonie ozala te pourkoi ozotya tembe pourkoi ozoanile pourkoi oza na distraction okotisa susu alliance yo moko pourkoi ozokende susu na mabe et pourtant alliance ya monene evandeli yo wana pourkoi ozokende koluka susu kosala susu alliance na nganga okela na marabu na ndenge nini tozolongola bilamba na longoli yo moko zolongola na sentiment na yo mi yo kan kele me bien aimé tala ndenge ozosala makambo me bien aimé mais pas si on est là nganga opeso solution te marabu opeso solution te solution ozongo mpe nzambe oke komikotisa yo moko oke komikotisa alliance osali susu alliance ya kitoko na ya place outa na oya yo moko sali esangani ebani kosali sho makambo okomprendre te tala siko place ose retrouver mbongo evandaka te maladi lelo ekei lobekei lelo eye lobekei a cause ya nini ozalaki presse na eloko kozala presse te koanvie te enemi akotisaka enviema kolula wana koapresaka bato nga mpe fona sa te me bien aimé zela nzamba osalela yo tika komiluka susu libulu oyo moko ozomilukela sans le savoir tika kintumba wana mibali ya bato ozozwa soki oza awa mama ozalaka deuxième bureau kabwana na mobali wana tika mobali ya bato libere ye akende na vi na ye eza nango problème te eza problème te libere mobali ya bato soki bobota na ye bokola bana na yo zamba opeso ya yo parce que oza na kati do bareklama yo soki ozomona osala makambo wana oza reklame bareklama yo eloko ya kati na yo nde ezolanda esali so basentiment otali onvie libala bato embongo ye evoitire enini te apesaka nzambo koanvie ya bato te koanvie ya bato te me bien aimé koanvie ya bato te me bien aimé ya yo azali
tika ko déranger foyer bato, tika ko kota mes bien-aimés, okenda kuto sombela na bakisi, okena ba mama wana ti ozokene pa ba mama wana bazo sokola yo, sokola ngai, pona bonga te mes bien-aimés, ozolona, ozomi kotisa lisusu na prison, ozomi kotisa lisusu na prison, ozokota na prison lisusu, mama wana zalaka bien toke kaka ya lobakane, azana Bible asambelaka te mes bien-aimés, moto oyo ayebi nzambe, oyo ayebi nzamba boteyo ka Jésus-Christ de Nazareth, na osokolo te, na opesa basine te, ok place moko église moko banini ya baba nini ya baba cérémonie, église ba cérémonie, to lata boy, to simba ba bilamba, to site, et ta enfant de Dieu non, kombo na Yesu Christ de Nazareth, eleki nyonso, kombo na ye eleki nyonso, c'est tout. Oyoko komona yo masiya ngangae ezala mopanga monene yakokoisa satana yawe longa bikamona nakomwani bota na bikite nakomanoko na bikite nabiki nakomata na binakombo ya nokote natalabi na kombo ya mama kurutu te, natalabi na kombo ya mosusu te, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, nazo tombo la zambo abongi na kembo, na dodo ba yasa malamu mebio de beto tombo li bavua na biso, tozo tombo la monene na ye, tozo tombo la monene na ye, comparable c'est toi, le roi des rois c'est toi, la mani cachée c'est toi, le tout puissant c'est toi, yonde makasinanga, yonde lisibama ina bomoy, tika na tombo la yo, osala kama kambo mokile kokiko salate, o bato bakokiko salate, yo sala papa, yo réalisaka, yo des réalisateurs, ya filme langa. L'homme mobali, l'homme mobali, nettoie manayo, nettoie manayo, nettoie manayo, nettoie manayo. Et bandeli besuka, et bandeli besuka. Oya telemaka, asana bomoyi. Merci Jésus pour la souffle de vie. Merci pour la macasse au pessingai. Merci pour bengi biso sous ta présence dans ma bien-aimé. Merci pour bongi na kemo pe na lokumu. Merci pour bongo anite mo pesi na kimia. Nanya saloko la yo papa. Nanya saloko la yo Yahweh. Elombe na ngaku mama. Mokwa sana lisumute. Mokwa sana lisumute. Mokwa tona na nguya. Mokwa bongi na kembo. Mokwa bongi to tombo la ye. Mokwa bongi to kumisa ye. Mokwa sanyo sobo na nga. Na moni momo c'est toi papa. Yo no singa mokolo yo yondo pe singa mumango yo yondo tala singa papa omoni singa na libota omoni singa na bana nga yango na lobi merci yango na tomboli yo incomparable c'est toi banda kolo bana mawane kita lo bana zambe nanga papa monanga la misomba monanga papa ko boka bisote limbisa yawe senga mawana zambe wana senga mawana zambe wana lo bayo kanga mawa ko bwa kanga te ko sundoranga te to za dinete liboso na yo mawana yo kita zamba lo la senga mawana zambe lo bana yo kamawa mosusu lokola yeste azalite na bomo inanga mona mama oyo na misamawa mona bana na yo na misamawa mona maboto esangani papa kotika moko te kola na bilembo yo kamawa Jehova Jireh yo kamawa comparable yo kamawa Elohim yo kamawa le rocher yo kamawa Seigneur de Seigneur moninga malamu bana ko senga mawana ye lobana yo kanga mawa alimbisa mama mibwaka okotaka wapi osimbaki wapi ovandaka wapi esika nini yokenda otala wapi olala na nani olala na marabu olala na nganga olala na nani ozwina bato bakisi osimba wapi lasi nini mama yokendaka osala makambo ndanda kosenga mawane kita limbisa kolona bilembo olobate olala na papa na yo olala na bandeko olala na mama na yo olala na banani olala na bangambo yebite bandako bibwaka bandako biyebisa zambe wana na yepai na yo kobwaka ngati molobeli nanga toi la prière comme matin toi la prière ça va concentrer luka penda kwenda yo ya kimia ça va kimia koto sali on ça va concentrer faut joie bana ko senga mawana zambe yebisaye
bayoka na bango menga na sengi mawana yo na makambo na sala yawe na za dignité papa ngana ni liboso na yo elobe yimbisanga esika yo kota ko kenda ki yo moko na boteli wano kendaka na kolala na mibali ya bato na kosala kama makambo moko boye ozo sala ka baninga bana ko senga mawa wana no mana samba yo kamawa bana pena kokota afa yo koto bunga na babitumba ya kati vuwe yango no mana ye yani na rateba bomba David abandeki kolela David azonela David aleli alobite ezakayo nasali mabe na bebi ngambo nasabiete limbisanga nasali mabe nasapenda mabe na bibi na mosabato bebia lebe mena tiki yepete na tiki pete moto anazalaki kana nyama ne moko azalaki kana memene moko mais David azalaki na rebele alandeli kaka meme wana akeleki abomini susu kolo nango nebi oleme nenge yopozo ozomona okenda wapi oboma ya banani okenda oboma mona bato okenda sala nini loba na sambe kita me mama na tonne ye ta présence ça y est il va s'attendre de grâce taille papa nanga kolo funanga nasaka kana yo papa yokela ngamba simbanga bombanga yoni bangalanga elobe bobali samba lola papa mama akokelewa papa akokelewa yokela yemawa yokela mama mawa yokela papa mawa kotika yete kobandonete papa mawa mekita mama abondela papa abondela senga mawa nsambe mitika mebielebe otala letata nzoto ya mama na yo otala peut-être nzoto ya papa na yo de rêve bokwazana peut-être na couloir bokwazana peut-être na toilette omona yango ekota nini na kati na yo ese mama nini mebielebe senga bolimbisi mikwaka mebielebe mikwake pana ye ava yo kota prière na kati bimana no na place wana senga na bolimbisi pasa mawa no Jésus mawa no papa banda ko samia banda ko kona puissance makila le sang de Jésus et banda ko sekre banda ko sokolana na makila na yo papa ngana zala lafe ndako na ngeza la lafe yawe nettoyer aminanga nettoyer amia bananga nettoyer amia mobali nanga nettoyer ndako yo papa nettoyer peto dolalaka yawe makila no ye purifienga esokola aminanga esokola amia moko na moko to sangani na kataba mama makila no banda ko sokola le sang de Jésus et banda ko sokola esokola aminanga yawe na zala lafe sokola non ça va purifier c'est normal qu'il reste sokola yo le sang de Jésus et sokola banda ko bebisa banda ko briser banda ko paralyser nyonso enregistrame na ndako na yo banda yo lalaki esala mile banda ko paralyser yango banda ko bebisa kokota te mama mata sikoyo banda ko détruire nyonso ennemi akotisi aseme atira connexion na ndako na yo banda ko paralyser yango détruire yango paralyser yango au nom de Jésus de Nazareth matana prière mama matana prière papa matana prière au second banda ko prise au nom de Jésus de Nazareth yawe na ko belela makina le sang de Jésus Christ le sokola minanga le sokola mobali nanga le sokola biso papa le sokola bananga zambalola papa nettoyer aminanga nettoyer ndako registrement mini oyenga kotisaki onya posaki tozokota mabalanga prière ozobondela registrement nyonso oyo ennemi enregistraki bandana lalaki esala panda nazalaki na kolala banda la journée nazo paralyser esala te nazo kata connexion nyonso ekota oyekoza mawa na bobisi yango batransfer na ye afulaki nini abwaki nini kati na sante na yo abwaki nini ozopebisa au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth na bwaki makila na touche na kotaka na kata touche na toilette na kotaka na zopwaka makila tout autour ya toilette tous les 4 familles ya toilette na kotaka na toilette na douche tout autour ya cuisine nanga na zopwaka makila etetrinos eloko nyonso erenyaka kuna na zo paralyser yango ngana paralyser
brisé au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ça va te tout papa. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, nakomona Yesu, on dit mon santo, madako senga puissance cet esprit, madako senga nguya wana, moni mona nguye serene, moni mona nguye manifester, moni mona nguye ndata musaka, ça yon akosale le côté papa, so qui n'a pas yote papa nani mosusu, yawe yo kambaka cet esprit, senga so contrôle ndako yo, senga tele misayo, no bari tenga na bo chemin, na sengi yo tsunganga, na sengi yo kambanga, na sengi cet esprit, manifeste-toi. Manifeste-toi, oh Saint-Esprit, na Seigneur régnier, c'est manifester puissance là yo, na katsa finanga, na ndako nanga, na bana nanga, na sendingolu, kota, sengangolu na ye, na bomoy nanga yi, kota nanu, yaya, obiki sinanga papa, ngolu yaya, régnier na bomoy nanga, ngolu na yo Saint-Esprit. Puissance la règne papa. Et donc on y règne kananda konakai. On soit mandala ndakonakai. On soit mandala ndakomama. On dit mon amour ya se manifester puissance là. Et quoi ça y a bon. C'est moi là. C'est moi là. Donc on a gagné moi. Donc on a connu l'eau. Puissance se manifester. On a passé. On va se la semana da boko la fina yona ndakola e mama mela nenge yone anda ko senga puissance senga se manifester faut régner et régner na ndakola oni bona nguya o mona na biso papa yo dépolé nanga on est ça papa on est ça caché on est bon mami. Exposé yango. C'est là qu'exposé. Hassanani. C'est la réalisation. Puissance à cet esprit. C'est la puissance. Et régner dans la puissance. Bandako kwesi, bandasiko kwesi. Onyo sezo régner. Oya sambeti. Oya régner kananda kona. Oya régner kanafi. Bandako kwesi. Bokontinioso. Oya neni. Oya fandaka. Naso kwesi. Besa la placete. Ekwaya papa. Nakwaya senyoso. Oya nemi papa. Oya régner. Oya bemela na male. Oya bemela na passe. Oya bemela na problème. Ekwaya papa. Oya nina ndako. Oya fani na ndako. Oya fani na finanga. Naso kwesi. Au nom de Jésus. Maintenant la prière. On s'en a retardé, maman, qu'on soit retardé. Ekwaya. Ni salem de bien kwaya. Au nom de Jésus de Nazareth. Au nom de Rénia Kapapa, Nandako Papa, ça va mandater. Je mandala ndako la gaini. Je mandala ndako la gaini. Et je ni na mandako la gaini. Mandani ne soit. Ya ennemi comme ça. Et Rénia Katango nyoso. Andako kwesa. Ekwaya papa. Ekwaya. Au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, nakombo na Yesu, au nom puissant de Jésus, autorité wala tele makanani, oya tele mi wala, bandana no ye, wazo faire souffrir yo, yambisa ye mopanga, kitisa ye mopanga, opanga na tolo. Mopanga na kole mbrase, eba na kokata, ayamba mopanga. Autorité nyoso, watelebelangay, wasana ndakoyo, warenya kanandako, warenya kanabinanga, warenya kanabananga, yamba mopanga libéré. Au nom puissant de Jésus, tozana priya mama, nanya jobundisa yo, oya vanda katina yo, oya sala contrat, akota katina yo, asala alliance, alobe kotikote, alobe yondo sayanga, kendana saya yote, ngana saya binote, oso brisa alliance makina na kota alliance wala, we satasana yo, we kanga. Tozana priya, bandako brise, alliance noso, oya ndako mama, yandako papa, we satasama nanga, naso brise yango, naso kata yango, we kangi vinanga, we kangi via mama, we kangi via papa,
nyonso o yanda kwa mama ya bande kwa makila yanda kwa mama ya bande kwa mama ya bande kwa papa kota papa nanga kota bakoko ekanga mananga brise ya nyonso brise ya nyonso esa la brise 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 o telema o eliayo o kangayo esa tasama banda ko brise aliasa makina o ekotayo banda na sana na libumu banda na sana na libumu etashamananga na libumu mamalanga o sokila sana kina libumu tona sina bima nanya sala réclamation nanya sala cérémonie bona fina ngai bona bana ngai nanya sala cérémonie oh aliasa mama nazokata aliasa wana we salama na vya mama o basala na vya mama we kota pananga e transférer na vinanga o zambalola nazobrise yako brisa mama yo wetatasa wana bino bakoti sango ozalaki na libumu si bakoncentre yo si basakrifia yo si basala baseremonie si babebisa bino yo si balobela yo babwaka bino deja tina 4e génération boya yango te brisa nyasi wana osalela sacrifice ozala upa ozambalola nazokata yango oetelebelanga malheur na malheur soni na soni nakende wapi na mama kate oh zokanda Alliance vandi katinanga ewuti kota mama ewuti kota papa ekatana basalelanga bakosatanga wapi ayaya zambalola langa Jésus esikalini papa mama lo batkoncentra bina yo bateka deja jaba emeka Jésus ennemi amoningalo te a faire souffrir yo banda ba mwana si ba concentre vina yo o wala yo boko te tina 4e génération na ndenge esika basala ba content na zalate esika bosingana na zalate jamais na contribuer na place na bino jamais brise maneri na ye ya ngate na bala na ngate o comprenez ta bio se wuti na mobali ya ekitani bino mandako yo kokoti a travers makina yeba kobondela brise alliance wana ekotaka etransferaka connexion kotaka esa wapi o ba se connecta na nzoto nanga tana de bakomisa nzoto bakomisa ngo bisima ate mataka nesato tutu moka détruire yango ketisa yango yaya mobali okopale de mobala erzane nchor lemsu mwasa yaya wuti na famille ya kindoki na maliasi na bango yo inosa ya atekota esa tasepe na yo le roi de roi kotika bana nuna boyete papa ebrisa mes seigneurs ebrisa mes papa atona ebrisa mes nyoso esa na brise ewuta kota mobala yaya nanga ewuta kota mobala leki nanga ewuta kota balbasi abandeko nanga alliance nyonso makila etuta nanga esala connexion po ekota na ndoto nanga nazobrise alliance ekata na lelo alliance ndako mama nazobrisaka ya bakuzine kuze moko boya zwa kisi na ye asatasha akela zwa kombo na kotisa tellement makilezo landa alliance le sang eganga ya famille cousine koteni asimba wa osimba biloko na salate mbongo no kozolia alingana sibi male na ndenge ni todo mokala prière bien ni bala no mala lezo mona ntaka de cousin mo ba récupérer na azwa ya bino chance waya inate papa mataka de santo mama ngana mataka plasoyo ngana mataka sikoyo na yoka kama be tamalola Jésus Christ de Nazareth banda ko brise yango masama brisania ça maison faire souffrir yo ya besoin que mémoire d'hôtel alliance on a les autres conditions d'hôtel et famille son acquis aujourd'hui pour ça va dire régiment na bango parce que ça ça yo na ndenge nini
na ndenge nini nanu tokoti te nanu tokoti te ozobrise nano alliance ozobrise nano alliance ozobrise nano alliance tala concentré nalobi zala concentré brise nano alliance wana frekata na ko libérame banda ko séparane na bako kabwana siko obandeko okoteni place ni kabwana na bako banda ko kabwana na bako banda ko kabwana na bako obayela ko babala butu omona cousin omona nani banda ko kotisa bango nyonso na kati niesi neve oyo nani oya kotaka na fina ngai wayaka lokola mari de nuit asa nani batinda ye na fina nga papa oya kota landa yo na mboko osali kombone nani nani alanda ngai yaya nanga papa nalongwa deja nalanda ngai alobi kotika nga te ye nalobi aza tolo na nga te nalobi yo te wayanga te nayabi no te papa yamba moto na zambe olibere vina yo asata sama akota kati no kombone nani asa l'exposé oyo nyonso alandanga alanda vinanga atika yo te banda bowana aza nekaka azomanipule aza wana alandanga wapi yowa nani alanda ngai akangama na yo azosaliso misala bamalere bamakambeso ezokanga asatasama na yo brise yambisa ye kake ketisa ye nani alanda ngai oyo alanda ngai alandanga na mboko na za po makambo nyonso esimbaka te nani alanda mama oyo nani alanda papa oyo po nyonso azosala ezosimba te abima boyo ezosimba te aklimba boye te nzoka nde moto alanda ye asatasama na ye nani alandanga bitumba kati aza wana kitisa ye na se aleyambisa ye moto makila le fait de se yamba moto makila bébé le sang de Jésus mela yango sala détruit okotika soto esaya yote anekita anekweya kwaisa ye asana kati wasatasha alanda yo awa alanda yo na bokosa alanda yo na baffaire alanda yo na finance alanda yo na mabota alanda yo na tout alobi ashabata na vanda na kati na ye akomisa nzoto na yo ndako na ye acha salon akotisa salon acha chambre aye ewa kolala na ndenge nini papa na ndenge nini yaya ekosimba te papa ngai te papa efatika yanga vi yawelonga papa oyalanda ngai nyonso moto nyonso alandanga na mboko nazali azala mwana yaya azala mwana leki azala mwana neve azala niesi azala cousin azala cousine azala mama azala mwana azala papa azala tata leki azala noko azala tata mwasi oyo nyonso telema alanda finanga yamba mopanga kitalelo okotika yamba nalanda yo moto anafatika yo asa alanda yo babe akota alanda finance na yo alanda bosu na yo alanda kopota Jésus alanda azokanga partout atelemi humiliation atiela yo humilié na ndenge nini nga moto kolo mboka kolo papa c'est moi yanga samboyo pourquoi na nyokwama na nyasatasha na zaya pangote boyaka lobala ya binote na zaya binote mela makila bima libérez auto mobali nanga onya salanda mobali nanga onya salanda bana nanga onya sokota na fana mobali nanga oya na ye wala na biso mela bima yamba moto otikanda ko esika na salanda kabalanda botina musala atikela ko tenter yeba ko bebisa yeba ko détruire yeba ko kwesa oya landa yo wana abandana yo banda uta asatasha mana yo azana kati kitisaye loboko kita okokita melisa ya bakira alibere vinanga ngana bino totresate tosana mandate ekalesate lumière na ténèbre na saya binote bima aya binote na la kanga na mandayo
nana satasha na yo nana fande la vida yo tana libala na yo tana vida yo tana nengo sobona nana tasa nana kangami alo ni atatika lobotika bana komone tutumoka sokokotikota kota za kosate on s'appelle Saint-Esprit. Oh Jésus, le roi des rois, nettoie ma papa, mon souffle pour la sate. Yawana longa senya, oyo na sakota, oyo na savana, oyo satasha, na aminanga, na anabananga, na anomobaniranga, oyo la napiso, akomena lelo makila moto, akotika yanga, faut libérer, il faut quitter, il faut tika, nanya satasha aminanga, nanya tolama yawe, nanya tasha aminanga, akota vana, na bananga, oh, libérer. Yangatika onandanga nyoso zangani yo okotaka wapi okotera wapi nani akuikobotola ngai na maboko na ye azali te pe kobotama te nani asatashanga nani akotana aminanga aso manipuler l'esprit balesanga bandoto manam balesanga bandoto mabe bachaba marine ni mabe bayana ndenga bato bakufa mabe bayana ndenga banyama mabe na ndenga banyoka mabe oko libérer yo osanani yo osamutu za exposer okoza exposer zapena ngo exposer aye mokote no ba exposer bango exposer au nom de Jésus. Connexion tozo bondela bandana ndako mama bandana kota para na source kata connexion oye satasha yo kata connexion banako kata ozo kata connexion ozo briser na famille papa na famille mama na ma village ya bakoko o ba connecta yo ba satasha na yo ba libéra côté ba lobi yeboyo to se to concentrer awa to chaye awa mama na ye na prison mama libéré bima na prison papa ya ba village prison papa na yo ba localer déjà papa teka de bana papa soma teka de bana ba kende na ba marché kota na ba marché na bango panza bango kake na zambe localisé ba marché ténèbres o ba teka yo o ba teka bana yo ba teka bino mamo bali na yo wapi papa ekoteni papa yanga ba teka wapi yanga ba somba na ya somba na moto asomba na moto ateka na moto ya salaki lokola bazaki ba visiter ba sota ba témoin wana ba sawapi Yamamoto, le feu. Akosala mpete. Oya tekanga nani. Akosatra vinanga. Abwaka yangu akobwaka. Bazanga mawa. Ala musolela. Okotika moboite. Ikosirate. Nano sirite yanga fotika. Nani ateka aminanga nani ateka yanga le loko tika na wenjeni banza ba marché na bango ba marché sorcellerie toujours kota siko connexion contre la famille contre la balabala contre ma belle yokota bana kosenga ma belle oye melano oye kitisa loi ma belle ndakwa mama oye loba loi wane wutikuna eko sekota lisusu ese connecté elandanga loi nini elandanga ememelanga male ememelanga reche na koti na mbokango na zwaka te na vivaka bien te makambo mabe wesa sanga mabene funga loi wana maba epepa wesa yango loi wane kokwea ya mboko yosa osokota siko na bango na place yosa oyo basaba nani oyo batelemela yo basangana na famille oyo basinga yo batasha yo baya na baconnexion contre famille kata baconnexion famille kata baconnexion baveni kata baconnexion ya mboko osali no bamboko nyonso na fandi oyo baconnecta basala baconnexion oyokani na famille ya mama to ya papa esika basangana nazo brise yango mabele wana onyata mama ozwaka te erete
joka nesero akitisa loi banda ko koisa loi wana koisa loi ekoya papa ekoya na buki loi oyo ngana koisi loi oyo loba mana mabelo na sani oba loba banda na nyata lobaka makaboka kama pe na mobali nanga na bana nanga na sokwesa loi nyoso okota mama na ngeloba ale mabelo endimi yango loi yanda kwa mama ya mabela mama ya foyer ya mabele ya village ya koko place nini malua la bango tango balobi esa tashananga na komi na place yango na somona rien ne marche jokane mabele ona nyati endimi loi wana et accepter loi malheur na malheur banda ko kwesa loi wana kwesa loi yeba ko bondela kwesa loi wana ekwaya ememela ko humiliation ememela ko barege ememela ko barege eso memelo maladie batelema bakitisa loi ya maladie balobi yoko bela kakaka oko bongate oko vivre mabe oko zwate makambo mabele nyamso be mabe banda ko kwesa loi wane kwaya ya mboko yoza na hoteli na bango ekanga ozonga mbese hotela ndako mama hotela ndako ozali oyo batongela yo ya mboka wana oyo evandaka eyamba makambo ya loi nyonso ya ndako ya mama kwesango ozobondela yeba kobondela eza na loi evandi na mabeli wana ozomona ndako ovandaka mala lesi na mobali na yo makambo nzoka eza na loi bakitisa hotel evanda ya kitoko batongela bino yambisa ngo moto tuba yango na moto hotel nyonso oyo etongama na mboka onaza na mboka ona uti na place ona uti na ndako ya mama na tumbi yango na moto na ramesi yango na sikisa yango na moto libéré vinaka au nom de Jésus-Christ loi wana ekokota te au nom de Jésus-Christ makomine lobi papa esikoniati epesamela yo na zwa bokonzi na mabele wana mfanango zwa bokonzi bana régner na régner na poésie na melisi yango makila loi oyo mabela mboka oyo mais là le sang de Jésus vivez le sang de Jésus libérez yanga bakotisiwa na troni mbili bafandisi troni ya mbokoza troni ya mboko yo muta basofaniso na batroni na bango basokontinue komanipule boya batroni wana retire yango bamba yango na se boya yango brise batroni kwesa batroni bamba yango na se boya batroni boya yango oyo pembele mane vi wana oza na boya mabe ya pasi boya vi wana banda koretini banda koboya vi oyo mate nazokwesa troni nyonso oyo yango na tene oyo ezomemela nga mane oyo etelemelinga ezalaka ekita Ekwaya au nom de Jésus kwesa yango troni wana ofandaka emanipilaka yo olela tro ena troni ndakosa troni ndako mama oesangana na mabelosa ezala troni wana oezoleliso sokofani na troni bango manipile yo ezala kati azanani oya boka yango benda yango nani afandaka na troni wana oya memaka bakalokola ye prince azokolonize na ndenge ni ramdeseye benda yakitisa ye na se récupérer ye bamba ye na se récupérer bamba ye na se récupérer bamba ye nyonso oyoka te nyofana troni na yati na ya zambe na zambe yanga aza na bomoi ozotinda moto na babavila na bavillage nyonso baforêt oyo esangana ya baesprit de zo ya basirene na basource le feu moto epela etumba bango esangisa bango kimia oyo basangani na mboka oyo nasa association nyonso etelemelanga entourage na yo ezala banani kota entourage ya mobali na yo le feu dévora epela confusion totale ekotela bango
balonga yote balonga yote balonga yote nani azana ana mission na ndako na yo nani azana mission alobika ye fois kita na ndenge ni yende fois kita waya papa waya waya tena na sababu yambisa ye moto confusion totale kota confusion kota sika basangane moto na sambe pela bako samba bako bota mbango aveugle me kota bango o batelami na foyer na yo na libala na yo na ndako na yo na vie na yo confusion nom de Jésus que de Nazareth au nom de Jésus bandako botola yanga bandako récupérer botola wa yibayo o ba bomba na banki bandako buka ba banki na bango bandako buka ba banki na bango bandako buka ba banki na bango bandako botola yo lo ba yanga ko kende te o ko tika nga yo moto za na kati o ko libérer o ko tika yanga o ko vivre na étoile na ngate o ko tonga na ngoke botola yanga kidate yanga kete yanga lipambo lina nga yanga e bongo na moto na kada bango e sika bakangaki e bongo na moto mabalo mesutela matrisi na yo bana na yo bakotisa bango na babanke na bakesi koteni buka ya mo libéré beda yaba kwa rashi abada kwa rashi banda kwa rashi ne sika bakotisa onyoso ya yo oyo ba shwayo oyo sala ko pasi makamozo zena bakomisa yo mama ememela ko bafia bandera loboko wane telemela yo ememelo via bandera o banda bia bo bandera zero via zonga sima via sasa sima mabe oya nelemi ngazabe na mapesinga ngana tika yanga jamais ekendete na joie arraché ya banananga na joie arraché na yeko potola ya banananga ya nakonanga na potoli via mobali nanga na potoli via mobali nanga na potoli finasa mobali nanga na potoli ana mobali nanga sika bakotisa balongola imayele balobito longole mayele ya mobali ba manipuler jamais ya yeko kokene tamba zoloba potola ya yosebele mbango karte âme vie spirituelle bolenda na prière bafula yo molimo ya kolemba potola nyoso ya yo ya ngawe ezala kana bango yo libéra bafula yo ezaka te nyoso ni teno moko te ezebele wana ngo saba pesa dona yo oza mapesa yo fo potola yo nana tufa yango ay tufa destiné ay tufa makambo na yo atelema na ligne na yo atelemi aza wapi bazwi destiné babombi bakentere yango nana interavi na yo kokufa yango zomona makambo ya kokufa teke ya kokufa boye makambo ezosimba te rien ne marche yango baintera balobi ye mawa na mboko yo ozali banda kobotola esika nyonso bakunda yanga ebima ezwa vie loba esika nyonso bakunda yanga ezwa vie papa nazobimisa babele fonga nazolibere yanga au nom de Jésus que de Nazareth bimisa ya yo mama bimisa sika bakotisa esika batera destiné abana na yo mobali na yo baitera tout destiné mona to mona flou wapi makambo kokabusa yango général lobaki flou mawa nazosala bazoya koyiba na ndenge jamais babele fungu yango intérêt wapi epima lelo esika na bakunda motema mobali na yo bakenda bakunda babendi yango d'esprit bakundi yango récupérer fongola mabele wana kota na bakala bango kota na libanda na famille ramese sandume bango kitisa moto nyonso okotisikoyo na moto tu ya famille ya papa kota belle famille na yo kota kande santo kota banda kopapa ye libéré banda kopapa ye a libéré bakunda wapi
bakunda wapi mawana mawa tala humiliation leki non jamais ati sala molende boya yango via mabe via kokufa via soni via humiliation via ma malédiction solo boya ati bana bosenga bana nzamba telema justice de kita akata senga justice ensemble senga justice lobe kita na kaba nguna na senga justice na ona sa telema da vila na ona sa telema da vila na famille mama na famille papa na bandeko oza na camarade kitisa papa na bakana bango na makere bana bango justice ensemble kita et frapper akoya asambwa au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, parce que la paralysation du monde a mis sur le monde. Tenga mamango. À un moment où tu n'es pas là, tu faut pas la déformer. Faut-il qu'à une demi dans le dégât. Faut-il qu'à la rappeler dans la porte moro pour sentir pénal et moto pénal dans le thé. Ah sur la mati. Pénal ça y a bien aussi. Pour ça mais la ça ça va pas marcher. Pour y être à côté j'en pile de l'ennui. Y être à côté j'en loco de tout monde. Loco kayepe. Et si mati. Complètement dans les années sans effet. Mission dans les années sans effet. Pendant quoi ni les proclamation là-bas. Ni les programmes ni les yambo déproclamer nos semaines à mon éternel. Déproclamer à la chose déproclamer au nom de Dieu ici. À terme sans moi. Ou à terme ici na neko. Ou à terme ici pour la bande. Et ça déproclamer. Et ça nul les fliance bataki nos ba flèche ou na retour et songe de bangomoko et kota bangomoko et détruire bangomoko et frapper bangomoko et détruire bangomoko au nom de Jésus-Christ afin d'annoncer fandisa bangonase fandisa bangonase fandisa bangonase fandisa bangonase fandisa bangonase fandisa inase fandisa inase fandisa inase ennemi wana afin d'annoncer allez lia poussière abengo suma mamoko tita na boto la toi wana princesse wana mi monaka asa sireni soki nani récupérer ya mopambaye ba fanda na soko fanda na se okofanda na se ofanda na se bakobelwa princesse princesse okobelwa princesse bakobelwa réalité na récupérer toi na so poisson na se ale poya mission na nile waza na mission alingi mission est accomplie et na moto mo akatina azaka tina tika koto alobi akangama na yo banda sa tasa na yo azoluka mission s'accomplit non et peut pas écoutez donc azaka pour sa mission s'accomplit na so baby ça na baby si encore papa et ko simba to akashama nanga wala ndangai alobi ka yekaka il faut mission kokate pa na ngati papa ya yo ne sambe koka ya yo ne Jésus ya yeko ki santé papa le papa na récupérer asimo continuer pour na yo lenga simo konjwa na bafandise na trône ya la jo Lucas comme tout ya bato makelemba wana bakoliana babomana ya kona lobi botola ka trône na ye récupérer ka trône na bango ba fande la ka bakofanda na se il faut balia poussière botola ka trône na bango ba donne lui trône na vie na yo ba donne lui trône ba nyoko ni yo va vous manipuler au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Confisez kota, aveugle mes kota, jamba kuta na bango au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Seigneur Zambé merci. Lobana Zamalam, mokota kokani na ye. Alpha Omega, le roi des rois, mo pesina kimia. Molobeli na ngaye, asana pombo. Merci Jésus pour la grâce, pour la ngolu, pour la nyoso sali, na banana yo. Merci Jésus-Christ de Nazareth. Deko kabani tango epaina, sois contrôle, reste à tango yo, to tikiango epaina yo. Kamba moko la moko. Continue ta prière na biso zala na biso. Ya yo te beba. Merci Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Kolo mona yo. Kolo pambola yo. Atika yo te. Yo pe kotika yete. Zara molende. Partagez les sous. Ah, nzamba pambola bino nyonso tozalaki ensemble. 20h30 tokoti. Faut ba sambwa. 20h30 tokoti. Zala pre. Il faut ba kwaya. Kole mbate tozana bangwawa. 20h30 kota. Toza live. Tokoti prière. Faut ba kita. Koti qui laisse passer. Koti qui les vidité.
kotikele te azwa tante encore régner sous nanda kodote encore zanga mpe bakobengo na téléphone bakoloba osimbi wapo mona ngona ba vision croix nzambo za na bombo kota katango koni sala te terminer na longue lokoyo ngana olonga ndima o azana ye alikolo ya bakombo le roi des rois le seigneur des seigneurs wazana yo on libéré dossier na yo bakotikango bakopotambango mama ndima libala no bakolibere batikaka bazane lokote ba renyende na oya yo bango bane lokote sa grâce na yo ba vivre te ennemi wana